Ah oui, bonjour, bonsoir. Ça dépend beaucoup de l'émission, la sélection des artistes avec l'idée qui sont en mobile et à Pembe. Au Tali Mobile, au Koumissin Zamboyeni, Satan, n'est-ce pas? La patronne Dorcas Aigle na Katia France, la patronne Dorcas Aigle na Katia France, Balobi, yo yeb masolo, naza toujours na la patronne Aigle TV, bo s'abonner, belé, massivement, fan tu ya dei sanga, bolibo lukanga, naza la patronne Aigle TV, bo s'abonner, belé, balobi, non landabi noté, hein, non talakanza na okende, les grands caméramans monteurs Claude, hein, Bolts, babi non landabangote, non talakanza na okende, po, na bona perdre raison, hein, babi ko perdre raison à Ramabe. Bon mais la rapé mai bino kama sanga hein batazua loke langa zua pona nini babino osaka musala un peu meza ya nzambe babiso na solution te ya mabete na invité nde yo hein so na invité ce que luko yeba pourquoi na invité yo mais ko poignard de ngate pour na baluka bona mona yo batazua Claude il faut s'abonner toujours na la patronne Aigle TV hein là directement na moni mon cordon Diba l'artiste balobi un artiste du moment. Babi bo s'abonner belba fana de sanga Nathalie Mbongi maman sénatrice hein Nathalie Mbongi maman sénatrice balobi s'abonner toujours ah là directement na moni mon grand frère propre Jean-Pierre Ombal depuis Suisse monté mais Eveline Ombali God play mon grand frère propre atikanga libel balobi bo s'abonner toujours anaza toujours na ça toujours musala et nazanga mokote lo na mbeli bino nani balobi to découvrir na bino ensemble. Hein? Bonne année. Jamais tu bonne année. Dis-le. Tu as une bonne année. Alors, Mouto, Yambalelo, tu as venir ensemble. Alors, c'est son dernier total en 2022. So 2020, tu as 2022, tu as eu dans il va me dire maman ça va bien que non le bébé l'été. Donc hier Mouto, c'est vraiment que janvier, février, décembre 2022, tu as l'année. Et sans plus tarder, Montréal. Claude Bolts, babi fongola, j'espère que vous m'avez invité là, ah, Chintunga, Batazua. Batazua, j'espère que vous découvrez Nani, babi pasteur John Elité à Pété. On a toujours pasteur John Mobile à Pembe, pour Mobile à Pembe, il va rechercher, Mobile à Pembe, Mobile Nzambe. Alors, pasteur, bonjour, bonsoir. Bonjour, vraiment, mon frère. Il y a base, l'Andignon, Bazolanda biso na chaîne biso ya la patronne Aigle TV donc tous ensemble base vraiment merci no pendo na base voilà et dissolé ngi banda to beta so na pas to mami mingi to 2021 et to coach 2022 to na janvier alors to bita to ke presse monsieur to non pas pasta APS to retambola ndenge nini na 2022 po batanke to basé bata zuwa alors on to ye pasta o pesa so mo conseil to retambola ndenge nini théologie bien de na nzamba pambola mutu to pesa matoi. Voilà. Oui, 2022, ils ont année moko au mato kita et bakisaramo maïli moko na vie. Voilà. Zoba mais ça na kozala zoba mais na 2022 mais la zoba pe ba et bakisami. Ba to bazuwa botika kokota na makambo batu na makambo etali yote. Betelka mutu maboko pe simba soki simbi a reconnaître yo. Comment musala muninga soka pe soko kokati mo soki les zuwa na makambo etali ye moko. Ah voilà. Toye mukiri nzamba tia biso opinion nangeze ya yote metoza batu oyo nga na lingi tika motema nanga esepela esimbebe ba nakolela mutu te voilà n'importe ça comprendre nana chao arbitre fi ya batu o nazo sala sepesa ka ote est-ce qu'il échec nanga na classe équipe on nani nani bileton to futa langeza yo te n'importe ça comprendre on a biso ba piste clé to koti quartier moko to za ba voisin senganga lipa pesa nga mbote o teli pi fife ko tuna te na ba no polele 2022 nazo côté idéologique yokanga tokende bien makambo ko matina na rond point février ba makambo to mikemke ko tsaki ba trouver pesa ki changement de fréquence na 2021 ti ndeko na pardon année oyo ozana continent nini oza mutu mutu moko akotilo la tabeta tolo ozana poto za wa pesa mukili système de jeu ko changer yo moko eza yoka yo ndima yo salela yo nzela nanga soki eza ba manka pona bino peut-être pas nanga eza challenge pona comme na rond point mais peut-être ça se comprendre oui amen pasteur tous les coups sont permis ka po muta ko ya KO habite ça se comprendre ekota na oyebi so ba piste clé voilà na mukilizo bazalaka te na bimizo ba po makam nanga boyebi te mais côté muso ba betelanga maboko voilà mais peut-être ça se comprendre est-ce que biloko nyo so ba boîte que full netre ligno cha robeba écoutez na full pour na horoscope ba lembi mais so ke na full ko trio ko na pe malamu ezali ba rescapé na biso yo ba rescapé te bima na kacha full banga yoyo na sebisa yo ndeko nanga na biso vérité na ko tika la ko pesa vie nanga faute te te ke ngamo ko na sana so tala
oye komelanga oboyanga olinganga na kolongwanga te 2022 verrouillé soko ndiko comme un objectif kanga matoi na lo bano par amour voilà boya koyoka mama bota yo soko azolo bano makama malamu yoka oye tali destiné à vie akota te po maman nyoso ke la mwana ema mawa bo soki nzela nanga pona zo lipa fona toka moi mobimba tant fa imba komona te bo pexen zelo pas zo nyoko mami mingi or challenger ya vinde nzamba chelo fele kaka wana habité soko so comprendre non peso ba piste clé voilà ngo 2022 tanzambe liboso courage et simba te lokolo koti alingi yo mi pesa structure obi structure voilà donc salela yo moko clôture ya lopangu ya motema ko panza secret libanda te bimisela yo na concentration koti na challenge voilà na loba no mo faire clé voilà au période moko keba na bacholi bazanga kati karting so kovanda oyo ko sala bakomona kama mabe voilà okende boye mabe ozonga mabe isko na sala ninyo boko sepenanga na vanda pe calme mabe na zo bano ba yokanga bien voilà quartier ofandi fanda pona nzote sa condition makanisi na yo memango na place makamni ezolinga na kofana kikuku na ngamanzo me makanisi na ngese bato a gombe nzote kolala kuna me molimo eza na gombe N'habitez pas à comprendre. Non, personne n'a piste. Ce qu'on a souci à l'ibande, bamboka poto. Bêta li solo comme tu comme liboma. Appétit vient en mangeant. Oya le barama kamne comme le prophétie. Non le bano polele. Amen. Lota oyo lota ka chango na mutu. Bima yuma maintenant ko simba balate. Alobaka. Ndeko na mona batu basala be exploit. Oyo basala makambo kutu ne bandeleza ka kwa somo. Ah ouais. Exemple muke kaka. Na mona foutere bibalete. A forcer ko sala entraînement ninga entraîner loba. A comment titulaire na stade na mona joko ay baka bale makasi tellement confesse ko baba la boya entraînement ma kota na terrain exacté non timiti paiement na le bano segment et tout ça se comprend ya mona peso piste biso ba bricoleur neto simisa makambu na danger bricoleur so ka mbamba che lika akoma na rond point ah oui famille manka appui exacté mozo bima toujours leader famille bato ba spesa bombo na ba famille yo zanga argent de poche mozo ba massa bobima me balenga yo or ko zona yo muto gino dezobi ezobima ozo kutana ba pesa ba bombo me bazo banga ya yo leader n'habite so comprendre chez moi na pesa ba piste clé zalaka à l'aise ko panza garde tel Nicolas qui que ce soit au 2022 au singo simbate nzamenda kotiyo vandanye côté objectif talela côté cop neza lingango ba se plano yo te batika lokwa bato yo ba betaka masolo bato ba kwa quartier yo progressaka le ka bango zonga le ka bango kende lobi okuna titoko magie okopianga raison Dieu est bon okoko prier te otosi lo nature nzamba ko sepelisa yo ah voilà yelo ke sangi bato bele kaka akenda ki boy asala ki boy faut oser est-ce que banzinzi nyoso kutaka na mesa mbimbi nao baza quartier wana musu ba uti yolo hein quand tu banzinzi tu ba matela na mbimbi ba uti wana même farata mwana yo taka so mwana farata banzinzi ba ka guerre yeba banzinzi fa ba matela nya mwana eza dia ba gare au quartier na biso yo mo pa ko matani yo te trip sono bankato kota to vidéo mato tikela bino tala so ipo zambang bango longoli farata ke bwaka banzinzi ba regretaka bebseli biso kop aboki mbimbi na biso na beto tala ezokota la patronne a aigle dans 4 mois si nous n'avons pas ça sauté donc ezokota 2022 to yo kamatea okomelo nezo banon on a presso ba piste clé soko yo kinga na ofuri ba document complet nyama moko ta bimisa mbongo somba mena kata zamba ba nyamso ba o ba patron bo biso babola nyama somba kata bi kasa mobola ndenge nini foyeba tala on a le banayo ça va comprendre nga est-ce que obi ki nzinza pumba makota kupumba ne doute par rapport ya mwano mais nzinza pu apumbwaka mais yimo akota ka kupumba ne doute après ça mwano valeur c'est pourquoi ba on tibikela manzambe ko kupumba ne za manœuvre ko na ba no bakamutala na o décortiquer makama mikie o 22 zonga giga tika complexe na qui que ce soit linga yo koleka yo et simba te na tala lelo te tina koti ba linginga comment jouer za footer ko tazo tika une équipe par rapport ba meilleur bengani bango na chaka bite me zo tika ngana terrain c'est que na biba bale famille na ya ba manka so tanya ba bala couper ko mudinda so moni elamba nango ba o penda utawa sote moderne atambola sana pe mon dina za ndako na kisasa tena za waya mo remarquer bina tongo santé ça comment mutalia na ko senga zo santé ko le kabato bakabelaka ye
Congo ndenge ça longola souci kota na challenge koyoka biyoka yoka te wana za formation kokota na mutu pose kenge tala so ba lobelo biloba loba te okoma un esprit d'unité il faut que ne tala ndeko cholio il faut que tala ba massa ba sangana ba bita jo penda pasiner le eleki comme ça ce qu'on nzamba kotala bon a komi na rond point le roi bo choli ponga na sala yona ye na pese ce ko lupemba na penso tala ndi manga manga moko te ba bamba manga na nzete o etela te manga mobeso ekwaka ya moko baleka ngona nze la so muta lokoti mwasi ya zemi to bana kimi classe balokoti manga kotela to ti cravate kolokota pe tirakata attention sakana yo ekota invité ça ça comprendre ezokota na yebi so 2022 voilà 2022 fungola misu yo kanga tsanzambe liboso courage verrouiller quartier songi ça loko komi baba nyoso ba koloba mo occupé ezate talozo sala non peut pas plus secret voilà ndeko nanga ngana mama na attaquant ngana kenda fête na vie na ngai na eba invitation te petit nanga fête ngamo ko banga mulili to keto songa biso mibale mais to kota na fête na comment ça la plan fête on dirait nga marié yo ça sans invitation quand on a côté na salle de fête mando checker côté to fanda ki sali moko benabi côté ba chebiso na mbimbi eza musika era parti to basaka premier tout deuxième tour mbimbi côté mo ekoma to tika na peto mi lokwa quartier ngamanzo na kati ya fête on dirait mbimbi ko yate na film to ko tanga penga bindeko na ngaso to landika kiti to fandi ya berlier to longa to pusana scorpion we ba mesa nga spark ya berlier ngabi to ngabi yo kanga za prophétie soko saka to zonga moka te o ba mari no ba koti te or nga kuna fête na ela ba mari te na ela mariani ndebo lingana na sala so mo lingana fête masanga na ngana misune ko ekoka nataka ba mari soki na toni na simbi kirdan so wapi ah asape hein et puis libalo aibo pona mutu loko toni singa na pesa pe ba critère aibo pona en tout cas ba lulani wana critère tala ngana na fête te dio tala ezokota na yebi so ba schéma complet ozamboka mo foyeba mon frère nebsenga bitelo ngako to déplacer o petit ngabi to longa na table à bélier la table va na mesa te scorpion bélier jupiter ba mo tchana ba fête so mo ko se so tanga bitolongwa tolongwa presque mo mesa sa ki 6 to baka mi 8 bata ba comme ba ti 6 na samtanga bitin ba longwe biso kuna ba pusi biso ba trompa ki table donc na pusi ba mo pembe na mbi ya mbimbi tant fait ele ngata ka fête te o ba sala cérémonie abala ki na temps ashinaira wala nga ko nimba misuka na l'air fête ça manœuvre ba kokole ki ona kito pourquoi zo umela boy to taka bola kana table wana ba sauna linga koyoka nga parti so na ke fête ngaka bola kana table wana se comme na l'air wande l'air nanga premier groupe Télémi deuxième troisième ya biso fête so ki mbimbe zebele batala mutu sanité so ku totoko lingele ke babengo oleki mikuwa oleki oyo fozo nga susotri otoki et bon oyo te plein tant que to dame boy mais ça va yokanga bien table to to fanda tant to kotaki on a détecté qu'il y a indice voilà côté to kimari net le 3e place tant to remis na 4e 5e table avant biso na oya sima to kaka boyo ko mukaboli bote subilo ke belete bilo ke si esili bote bonga formalité oui formalité de kwanga mambolonga okauka ka tala plateau muneno sele kwa mwana mukiba kele sepa tala na nyatika mtu ana loko o amenga fenda biga yo imoko wa visionnaire tala talbe na biso toto songa kuna ndeto dame te ni na tire wana na vie na zolo beloko yo kanga nzambe asala nyoso voilà difficulté musu seza yote nzambe nda imposer yoka batumi ba comprendre bangote nzambe ko imposer yoka moko to leli eko chanjaka te oko kende gis ba beza enfoutema ba koseli famille oyini ba mama l'équipa pamba école formation nzamba chaka mutu selo catégorie ndiki motema neli elingi na loba no polele ako bebi na kindumba na ko lexa enda pesa elibala moka ta mwasi vierge mwazwa ezate na loba makamu clé nzamba ko tini ko na nzela moko ya kwato bimi lokwa sumbana ngana famille no musala ba mwana o bazo kamela kwa mutu mwana biso abebi nzoka ndenza bazo tirer les sons nzamba ko pimelo mbongo ebele ma pesio mayele moko ko gérer na bato soko lobi bazo ko makasi pour sagesse ça va difficulté commission libanga na loba no polele ko chola ka condition vite soko ebi mutu na makolote fandanye ko pia mato ebi pepe ate ba ko disqualifier yo combien bato ba kufa na ba promesse ya lokuta o nzamba lobi kuno zo nyoko ma changer aucun beaucoup okufi
Zorande nzamba tinga na nzamba kotika nga 6 ans na piaka. Bo wolola. Ebilo ke misana suka. Je te dis devant Dieu. Na kende église na kama te ya me ko bongo na moto metali pasteur te talinga ngamoko. Ba te yo bien ko. Ekota. C'est ba transfert à mutu ngindi. Nga to transfert ko ndima na projet. Ba atakala ba kutana ba ange ba transférer bango ko nginda na projet. Ba loko tango na sapo na ndoto. O abimate mo azongo ezate sakana. Na Abraham kuta kama na lesa ba ange même prophétie na yo comme lukuta. Et bongo yom to mona anjité. Moninga première prophétie nga. Na chelo ngina moyi. So ina boy ko bimisela nganga na ko lesa ngate. Nga fona yo kelanga mawate. So lingo bongisa yo 2022 ko yo kela yo mawate. Voilà. Bimisa lokwa mwana muke batindi eli lipa 4 balabala. Bimisa moko lokwa batindi yo. Kende melela. Tango ko nyoka marjiste ko bima kaka yo muka ko séparation na po quoi. Ah to bima ki to zulipa ah otoni sko la na kimia. Ma bibia mo elongwe. Oya melaka ma bia moko ma bibe ki ekimi. O za so monika mbongo ma moko na malade ki ekimi. Na ba no ba polele ya vitala. Na lo ba no clair. Même ko nuna, même ko bonga na beza millionnaire te. Ezana ba bonga te betele ba maboko to lula ba na miso nzambe ba ta manka. Keba. Ko bonga msimu ta bonga soma mituka zole kama zama la lesko le kama tasa no hôpital. Na te sozo comprendre. Ezana ba piakel msozo kama piakel mais soko talinda poser. Soko tena balabala akokate. Kolala netoko. Kolia ba manka mabundi complet. Comment mutasala mariage ite mais moi ça tingama libela. Parce que le gars ba biso. Ah ben c'est ma piste. Comment nazo kosa moi si tu tingama. Ndako pe na somba te ndako afambi pesa biso kiku to zona ndisaka bana mais masika fidèle yo kuta ba projet oyo sakana yo tala ezokota est-ce que osoko même na yebisa yo oh na yebisa yo vrai kolenga mutute au 2022 c'est plein na nzamba pesi yo ozala leki obonga fa na tala kango te cimetière ba tia pona bampaka bana bakende avant nana we la projet mutute ngamoko kolonga tikana kinanga yo ko kanga susi ko lekanga na kamwaka ye penza kaloyo yo bonga po pesa nga projet tala oyo na kamwaka batu beaucoup tani quartier boye banité musa na yo kochola kolia na yo susi na ye nazo mano polele tala webi na mano polele omoni vie soko lingyo simba na vie tika via muninga si tu mutole kana passe oza champion ko tonge na sima na mano polele okuta na nzela nzambe na liboso tango zo chola nzambe o so la mutona to chola nzambe omoni nzambe aza très compliqué mutako sala mabe tant bozo wolola nde moteme baluka comme si mutu mala bino batu betaka tolo ke ngai botika chaka ne nzamba commission le lion makambe monani ko bonga na vie saka courage te po bato ba force ko le kangana yo ba mi ba piaker ba ko mako kama ko bongisa ka wapi yana batu ba beta ba voyage ba tambola me ko bongela bangote abima le quoi garçon zéro so mena kwa nzeta ko masolo politique na dam ko chola ete a mama na challenger a luka vie simba me akuta na ngote na te so comprendre yango moi na vie na zo pesa conseil ke bana loyenge kolenga mutute za loyoza ngai simba te yanga na nini parce que wala ne toko sa ko lota mabe na kosi yo tala bate ya yo na kosi ko tama na kupa modi na ndoko za na ba camarade te na kosi yo na zo pesa ba schéma na kosi yo mwana mati so ko zangi rouge à lèvres ndeko bengo na nzela te na kosi yo na biso ke commune salité et pesa ka bato malonga te na kosi yo on a lo basoko zo kanga na kosi ko kufela ba para banda bo mwana ndoko za chanceur na vite na kosi yo on a pas plus de comprendre nana biso so na téléphone Android tendo ko sanga appel nana kosi yo kama kamna oloba ngana tomba na téléphone moko so ko mono ko piquer crise ah bon téléphone wana azwa zemi pa ya rapide obi rapide voilà avimbisela nga pile comme na zemi mukongo téléphone ma kanga mezete poser me kolimi mingi na koma kanga na mola so yo so ba kopo téléphone pa benga place ba to bebele mo bo yamba to kanga yamba na yamba na misa chéri moi tanga tarika te ibale ngeke kufa abime o nganga ngabi mama kolanda téléphone ote yango nde base ko bimisa mbongo fo tala na bano polele na vie au 2022 na lo bango avec courage pene sengo tant que oye muta mokili kolenga na yo te tika kolo mokila mema biso lokola ebalo yo eke na vitesse mato yebina ko forcer te poko ku okufa batelaka muto dinda te toko koma na rond point ba biso 2022 to zakaka copie nanga checking na ko forcer te ke bana bitala tala ndeko
bandeko mususu bamekozwa mbongo ke tala ndo meminga ngambo na bima boye bandeko kisasa bolali na ina piaka abeti ko pazuilar so ke tala kaka ye oro ke tena ninge kucha mabete ndeko nanga na mona ekala zo mwa mbongo natandenga boti mwasi na bana natala bakomi wapi ko koma kabe pa komona moni yo ataza ko sekelongeka ekangami po ameka kozwa ko zongo pe mame ndeko na kama kapende ba piaka ngeka ngama biso bambongo lokwa ba 200 dollars ba 500 ba 1000 ekima biso par rapport à quoi to ndeko nanga nazyo bisa yo na kende kotala ndeko ma pona zo fufu na tike na bima radio yo batuno ba kese lokola entero mama nangai na oloba no polele ndeko ngamona nzana na osonga na nzela ko nani saka mutuka lokwa matanga seigneur na yela nini ese tango na osalaka lola ngaba bosa nanga te ese ko bongana ngese na kota ba mabanki te na ko leka kota batu ndeko yana batu misusu ndeko no propre oketala ye modèle azola kisayo pa mwasi na ye ya ko chola premier raconte ka la chona mwasi mamo lokumu na onyoso esili na ye bi ba famille wana or yo ko pesa ndeko no valeur libosa mwasi mozo kitanga na miso mwasi na monaka omoni ndeko nanga oyo tokola na ye mais ye moka lingaka boy ye moka linga boyete yo nde nzambe na nzela na yo asali tanto yo nanga na leka na courage mais ko bongela ngate mais nzambe lokoko mi saison na yo apusi yo reconnaître nga présenter nga bien po lobi nanga oyebite ba famille oto ina bango te me bazama ka mabe bato ba meka kozwa ba latsaka bandeko na bango bien te de fa baninga au moins na camarade no propre ayo yamba camarade na ye o akutene na 3 jours kitoko par rapport à ndeko balala na mbetu na piaka songa meko so eta lokaka bola musanga pona nini ndoka mambo po machine bandela bangaka nano ndeko nao aye nani o kinganda olo bata avanda ayo apesi komba kanti ako parce que son ya kilo na yo na ya partir ya kombo vrendo kalba aye chai pesi kiti tuna o ya melaka o servir ye nazoya wana kilo ye mama na bango pe balekisi kama bika bango pe balekisi modèle moi ça robimel o mana ka yambele échanger apesi kiti mo nana zana kete le kuno chele na coin oreba koto na ndok batindi ko na sanze te banyande ke sumbela yo o pensa ka lokwa matanga so na zo bano makambo so pasta kota ndeko na suka na pasta na loba na yo makambo so yo kinga je te dis devant Dieu batu ebele ba loba makambo na loba te batika na ba eni na mitema likola famille et puis batoka bonyoko la nzambe na suka kenda ko sala malamu na bango au moins attends yako bonga akolobela bino mabe bo sala été or muto sala ka mabe abosa na noki o bo sali etika la libela ata limisi melongo na mutu te na loba polele ndeko yeba ko pesa ndeko no valeur camarade no pesa valeur ato za na nyonso soko moni ya muninga apprécier kai ba batika ndeko nanga basi toke atoke tela baninga bale pondusa musuni ko chola ngona ngute to baka ngape na sina liango mena no lia to baka ngape na sina na lia po pesa courage olongole son ndeko na loba no polele to leka na badia to leka ba ma lobo toza na lia ba quaker tu na mona pe changement ça tu ezaka normal kokola ezanzambe kolia malamu ebomba ka tende ba to bele balia ba kufate soko nuni kumisa nzambe 2022 oza tamoni oza piste clé n'était pas ça comprendre on a dit que coup mikolo 2022 verrouillé okoyoka biyoka yoka na okosote lipambo lisoko lingeya okomona bitumbiro ya bato na ya pesa ko mbote ta bando pesa mbote pas ko relation sima comme ko bani ya so la pato atonga tamoni dossier pierre bato mbote frein voilà ke bana mutazo kumisa sali kambo yebi mbeba piège na chebi na match to zotombola nga na nini foye bako ebte so comme donc ta pas donc qui t'a muke na pasta kitoko voilà pasta donc na muke mo réaction mo qui t'a osina lenga poto qui t'a na pasta voilà te ko qui t'a un problème te ka tozo fungura ko pe bake o to le besa ba piste clé 2022 février ndeko nanga o zo sa boulot na o tango bandaki e be ba sa olingo na ndenga bien ko lingana ezaki na ndenge ke esimba te ay bandi ko pesa forme kaka bangwana ba komi ko changer langage sous ekoti tango yo tokaka yo moko poli ko bazalaka te so mo ga résultat automatiquement na ba no polele vi ko tika la kaloko supporter te kota na terrain tuka ko za la joke saka na match stade te na mona match quartier makolongulu na terrain zelo to wela pe prime te kana quartier na tika na komba joke me na bukana sa prime ma moto chebiso moko na gardera poste bon attends comme challenge na ba no polele
na lia na ba fete okutu na ndima te yo so lia biloko matango eba mo weite yo akufa koko akufa mwana talinga te na kutimbima matango na ole ka be porte polele bwana basani nga bikopi yango frame na tali kota ba jani ba kobeta ngana luki ba père na ba mère wo nako saka bemba ya ngana ndimaki te na taka tika to sto kundi ye papa tala fufu yango piste clean yo kutana ba kopo tala zamba pambola voilà donc comment maman sur ta pasteur John Lité a pété et bah il faut s'abonner toujours à la patronne Aigle TV moi c'est Nzambé depuis France babi la patronne maman Dorcas depuis France je te salue et pasteur John j'espère que tout en janvier toujours na ba dédication les arrêtés pour dans en janvier 2022 alors tout ce que moi pasteur John moi ma dédicace na ba batali biso partout dans le monde tu ma dédicace na ngai zarami kana yemoko Eric Manzaka nzeta malili Papa Manuel Miyu na Laos na États-Unis na Columbus ndeko nanga Marco Loko mobala blessing na Irlande maman Stéphanie na France et puis Mikolo boye ba na poto Mel Parfum elle bino ba qualité ba parfum ya somo ba Yves Saint Laurent ba Givenchy ozo comprendre ba Jean-Paul Gaultier ba on va dire Hermès ba parfum moko ndeko nanga en gros en détail livraison na Kisasa wapi partout soko bengi numéro no pesa oyo ndeko base et ça le là plus 33 74 97 80 162 soko bengi Mel Parfum wa mobimba tala yo moko parfum musu soko chelelo et lambana tioko bwaka sur le tikali libela man zamba pambola na yo moko pende ko nanga Didé qui sala mobala pembe umela babogara be ko soyewa na ye moko cameraman so na moni Claude Bolse na chaîne na biso ya la patronne Aigle TV bo s'abonner massivement quand ainsi no 2022 foyeba we salaire moko lokola Congo na 2022 comme lokola mvule beti olati lamba pembe afotambola nekengi afonya ta lokola fota otala tala Kisasa ba komo tshaba kiti partout chômage examen baba de komi mingi oya ko sala so ba kokweya sakana yo mboko yo foyeba ngaku na koma fana lambisa fufu fona bimale bana tali batu na kangi port yo kota na makaro sa indice na fournir yo ba document ya munene ngana kufa potonganga yo sakana nani akina na nani sakana ngana komo kama lere bangungi ore batikela bandinzi pa komo kota tina na moyi RP et perturbé to tonekte na butu photo récupérer ta na tongo o mepena ngungi na nzinzi bazobu obunda mais yo makila yenye boko welela nini sakana mboko ko yindi yo zamba pambola OK Bon s'abonner massivement na la patronne Aigle TV babi maman Dorcas depuis France et moi si Nzambé la bandera toujours maman Dorcas moi si Nzambé depuis France je te salue et là directement na moni Fifi Marcos c'est la femme du patron motema ya Eric Kenzo hein na bandela sou Fifi Marcos la femme du patron motema Eric Kenzo je te salue et na bosante Rosie la reine hein Rosie la reine motema ya Jackie nani voilà ya Jackie Moulele là directement na moni Dorcas la femme avec moi si Nzambé depuis France je te salue la patronne et na moni directement Fifi Marcos la femme du patron motema ya Eric Kenzo je te salue aussi et na moni Rosie la reine motema ya Jackie Moulele Rosie la reine motema ya Jackie Moulele je te salue et na bosante maman Dorcas na Katia France moi si Nzambé la patronne et na moni mon cordon Dibal l'artiste je te salue aussi sans oublier Nathalie Mbongi maman sénatrice mon thème est un point de togase babi ba découvrir après elle pété ko tande ba royeba et to zongi super pasteur to romina suka mais to zongi super pasteur mukepo to konki mo muke te kitoko en tout cas bobo yoki yango na base numéro na kanti boyebi plus 243 84 75 18 112 vraiment Patrick Somao mobile Elodie Oumela Kotoza maman Emi na France bambote belé na PSP mususu babaki en coulisses parce que lobate bomba ngai nzamba pambola nga malamu na bomba ngate vous comprenez bimisaka malamu pete bamisusu na mukilizo bazate mutu to zo contribuer liboma bima zoba mazaka n'importe so lingo simba kiso moni liboma foba obanga école nyonso yango wana vraiment nzamba pambola balobi na landa bino te pona bona perte de raison na otakanza na okende tuna bina ta na perte de raison batazua bomela ape masanga bino ka mai hein babiso yiningo ozwa nini on prend na denga so na baluki boy so na invité luko pourquoi na invité yo biloba loba mabe tika ngai babi 2022 to tanja to kenya pour ça talibino na opéra de raison là na mot directement les grands caméramans monteurs
Claude Bolse j'étais ça na bosanité na bosani susté nani yoana olingangate yo olingangate mais na pèse quand bote nanko bon s'abonner massivement na la patronne Aigle TV et Maman Dorcas depuis France na bandera toujours Maman Dorcas na carte France la patronne à moi si Nzambe moi si Mbinzi la couleur ne discute pas la couleur c'est jaune l'idée qui sent quand je vous dis bye bye.